Peuple congolais, Bokota, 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 l'air est grave, l'air a sonné, Bokota, Wayamboye, Ayeli Soussou, merci, merci Nabande Kounyoso, Bozanakata Mokili Mobimba, Bokota, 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 l'air est grave, plus que grave, l'air a sonné. Merci mingi. Na kulutu na ngai ya lora sokoko. Na voyage koto zali na vacances. L'air est grave, l'air est grave. Ba Congolo tu bozali na France. Na Paris, l'air est grave. Bokota, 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 Bokota. Boyoka message, Bokota. Boyoka vérité. Boketu wa yambonde makambo, nazo bunde la mabelea bakoko nangai, nazara likamba motote, motatinda kangana bunda bitumba ote, na telemi lokola bakongolo nyoso, batelemi na bosolo, pona kulonga bitumba oyo. Bokota, Bokota, yalora sokoko soki poza notoroute, temsa jeep na yo, otelema okota, Bakongolo bauti misala na Paris, partout na France. Bokota, Bokota, l'air est grave. Bakongolo bozana na Suisse. Bokota, Bokota, Bakongolo bozana kata Grande-Bretagne. Bokota, kuna epa ya Chili, mboyo ingénieur. Bokota, Bokota, l'air est grave. Bakongolo nyonso bozana na Belgique. Boye bakele de outeza grand sitting. Na ministère des Affaires étrangères à Belgique, à partir de 12h30, Bokota, Bakongolo Bozana, Luxembourg, Bakongolo Bozana, Hollande, Autriche, Danemark, Suède, Norvège, Italie, Espagne, Brésil, Chine, Inde, les États-Unis d'Amérique, Canada, Kuna et Paya, Christian Bolazali, Bakongolo Bozana, Congo, Brazzaville, Tina, Pointe Noire, Bokota, Bokota, Bakongolais, tout bozana Angola, Namboka ya Lora Sokoko, Oazali 50%. Congolais 50%. Zaïwa, peuple congolais, Ngonga et Koki, Bakongolo bozana Uganda, na Kenya, na Tanzanie, partout. Lelo na eko pete labino, tina renyo ya la muka, bande konangai, Bokota ki na ba polémique, bele, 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 bele. Lokumu ezonga epaya Dieu tout-puissant, le créateur des ciels à terre, Tata Nzambe, bakoko nanga babenga kio na komba, papa Nzakomba, Mungu Baba, papa Nzapa, papa Congo, pe opesa ki bango mabele wana, tozalaki na royaume Congo, bakoko na biso ba defanda ki mabele ya Congo, bateka ki mabele te, metala na 21e siècle, ba politicien, ba ndokia, ba criminel, les assassins, les races des vipères, yoke bagage politique, namoutou yoke histoire ya Congo, bakangi 500 millions de Congolais en otage, bota la bino moko makambezo, le kanambo karabiso, l'air est grave, plus que catastrophe, ba Congolais, tout se repentir, c'est le moment de repentance, tout y kalokuta, escroquerie na combat, mensonge, Boli ambongo na bino ya aner, botika boketu wa ya mbo kalme, ngayi na bundela ka ba parti politiki te, mesoki ba Kongole ba sangani, na kubundela bango lokumu na Seigneur Jésus Christ, RDC le roi du Congo, mbote mingi na Claudine Diasuka, na Tresi Mbelenge, ma fille bien aimé, na pensio mbote Claudine Diasuka, elongo na ba koko na ngami bale, mbote mingi, na pesi mbote mingi na makila Seigneur Jésus Christ RDC le roi du Congo mbote mingi na papa Kimbangu 30 ans à prison et koki koleka inaperçite peuple congolais to se repentir toti kakote ka mabele ya Congo baboto libiso mabele likolo ya distraction koyoka nezate un mensonge lokuta ba faux témoignage c'est ça ba congolais na monde ou bango bazana yango. Peuple congolais,
na beleli makila ya Patrice Meri Lumbumba oya kufaki na age ya 36 ans makila ya mama Kipavita ya Cardinal Malula Cardinal Echao Anwariti Bakanja mama Nosanzo na beleli makila ya Floribert Echebe ya na Fidel Bazana makila ya le diaspora le plus courageux Armand Tungulu Rosi Mukendi Chimanga Eric Boloko Loko Thérèse Kapangala Pasteur Lukusa Alain Moloto Général Ngwala Pazuna Général Bekazwa na beleli makila ya ba makila tu ya Kasai bomona lelo na Yumbi Oni Monisco kiko dekuvi mabulu ya fosse commune Mosala oyo Gentilin Gobila asali pona konservi batuchi peuple congolais ya ngwana akeko bala mwana leki ya Rubelwa boketa zoe bisabino ba vérité bozo continuer na distraction mboka ekei bomona lelo parti politique ya IDPS bauti kozwa bazina no 4-0 oto explika bino ke parlement ezana maboko ya Kanambe sena na maboko ya Kanambe ba gouverneur ya Kanambe si basi pe bayokani Kanambe zana 65% Kamera kozwa ebele ka Félix Tshilo la kozwa 12%. Voilà la distraction peuple congolais, voilà ndenge bokena ba distraction tala ndenge bokomi koloba minoke belo kasa bato ba komi na tango ya Tour de Babel bande kwa Kinshasa bobi mana masanga bobi mana ba distraction mboka ekei ba criminel les races des vipères ba grand bandit des grands chemins bato ba exterminer peuple congolais ba ekozwa pouvoir par la force ba botoli président Eli Martin Fayulu Madidi mona mboka o azali le commandant du peuple au peuple congolais basala ki alliance na Nzambe botala lelo ba Rwanda baza ko régner Burundi yo ya Alexis Tambwe Mwamba ye wana komi na sena bino batu de pes bokangi munoko bosuki tango boketu wa babandaki ko dénoncer bozo bundi sangai bozo tsoni sangai bozo fingangai po boka ba Kongo me boko kite pe boko kokate parce que Nzambe azali na nganga na zali na Nzambe o tu aza ko évoquer et pas ya ba faux pasteur et pas ya ba marabu boko kutara na ngo boko ya nzela moko boko panya na nzela sabo e ba etan li babolo ba lisusu tango na zoe sabino Félix et Tshilo la teki mboka azozwa $50,000 par mois bobandaki kotia tembe lokwa bobangaka bakombo ya bafamile ya bato lokwa boya kotika bato na mokili na mabele ya Congo voilà 1960 à 21e siècle tolotora 2019 c'est caneva ya esclavage c'est caneva ya distraction c'est caneva ya mensonge c'est caneva ba classe politique pourrie ba probato tokalisa ki batangi ba classe ba kozwata na souci ba aide bino yoken autoroute yoken bateau de pêche yoken élevage yoken bilanga gritikir moko a malamu peuple congolais yoken santé bozo zanga na mai ya pamba ya résidu des eaux peuple ya ndenge nini quelle sorte ya peuple na 21e siècle boko ma esclave ya ba groupe ba famille moko boy ba ye ba nyatele bino bazo beta bino fimbo bongo bozo teleme la moto oyo aza ko dénoncer peuple congolais lelo bomona ki le président Eli Martin Fayulu Madidi akitaki na kati ya Lumumbashi bomona ki ndenge nde kuna ye Moïse Katumbi akende kozweti na pierre avion pe ba bimi tango toyebisa bino ke etake bango moko baza ini bokoko kokotisa biso na bozoba te bino bato bogangaki bolobaki ebele ebele ezala kota Moïse Katumbi ezala kota Fayulu sikoyo botikali na soni botika na soni boza imilie bozoteka badiversaire oyo ya minene bato babotoli mboka bozokota na badistraction bozokota na bétise sekaneva peuple toujours sentimental sekaneva ya distraction c'est caneva
banyateli bino na baninga na baninga na bino ba bota bango pe kaka ndenge ba bota bino metala peuple congolais aveuglement peuple moko ba emotion bo faire attention na boketu wayam bo faire attention na boketu wayam ngana ayi ko bundela bino ba ta distraction terre ngana na ayi ko bundela leader équateur te ya bandundu te ya katanga te ya ba congo te sud ki vute nord ki vute na bundela ka mabele ya congo place bato ba sangani ngana koya wana pona soutenir ango lelo bomoni peuple congolais bato bande ko bakendeki na Lumumbashi basali réunion na bango kitoko Moïse Katumbi na Jean-Pierre Mbemba basali passation lelo coordinateur est comme Jean-Pierre Mbemba lelo pe na bengaki igwe Jean-Pierre Mbemba na félicita ke ndenge autel konore mama Liliana oya mama abiso oya motema malamu lelo mutakomi coordinateur ya lamuka ezali Jean-Pierre Mbemba ayebi sakinga ke boketu wa munde konanga etuza biso tu mine na bon terme mutako sote tuza biso tu tuza kobunda pona tolonga bitumba oyo na region seraki merci mingi nde konanga bo continuer bitumba oyo na bino ba ebotikali mboka nini bato basangana kate tomonaka awa na table ronde ya 1960 président Kasavu na Patrice Emery Lumumba bazalaki même pas vision ndenge moko mais bango tu babandai kobundela mabele Kasavu bayebisi roi ya ba belge que soki Patrice Emery Lumumba ete table ronde ko sale matin tomonaka ba belge batindaka avion mobimba pona kozwa Patrice Emery Lumumba. Voilà l'histoire de notre pays. Ba politicien médiocre, ba politicien, ba zoé la bambongo, ba kouma na bandako, ba kouma na ba sebele, bino peuple congolais, o le bo se repentir, o le bo mi libérer, bozo continue na ba distraction, le lo ba rwande, ba komi milliardaire, ba rwande, roube, roua, ba tala moto nani. Alexis Tambwe Mwamba. A bêta lance roquette à Boma plus de 160 Congolais passagers na Kindu. Mais bango na baza à l'aise parce que bakouti peuple moko boza faible, bakouti peuple moko facile à manipuler, bazo manipuler binoka likolo ya, ya ba tricot, likolo ya bière, likolo ya loko moko, etat ke ba Rwanda, ba touchi, ba criminel ona baza na parlement, na sénat, ba criminel ona ba komi ba gouverneur. Peuple congolais, bozila eloko moko, et pas na bango kunate, boko zelo kote. Voilà lelo, lamuka coordinateur, c'est Jean-Pierre Mbemba Ngombo, botika bandekwana, bazala ndenge bazo bunda, na ndenge bango ba préféré ke batikali, ba bunda, ezali makamba ba géopolitique, moto na moto na kwena ya zana batebele, botika nano bato bandekwana, bo mobiliser boko kakolo batali loba moko bande konanga ba congolais mboka nini bato balo bakali loba moko te kaka massange kaka lokuta na ba kombato to kase ba bunde bitumboka de bazo sala na service ya aner balia kabambongo na ba president bango a parti politique ba leki ba kolo ba n'importe quoi o tala Moïse Katumba tongeli boketu ndako bo filmer yango bo lakisango na ba congolais pe soki ndako yango ezali bozwa yango boteka bozwa mbongo bino mutu bolula materiel bozo mona bato te bazo sopa makila elongi na ya rola soko kabi wa yambo yo zila bakomona makambo bakomona te abi kinga kato aneke kukoma parke ya sokoko. Et puis, na remercie na yaro la soukoko ke, a koti peuple mokondi, officiellement, a soutenu biso na bitumba oyo, pona tolonga yango. Peuple congolais, makambe yotu kole ka Alexis Tambwe Mwamba, to si to spika gemino ba touti bada ki na plan B na bango, toujours, bazalaka na plan B. Mais biso ba congolais, to zalaka na plan B te, biso ba congolais, mosala na biso nini, polémique, mosala na biso ki jalousie. Mosala na biso koyinana ozo yinanga bokesu wabo na zwa mwasi na ote tuwela mwasi te na botola lupango te na kiparavi na ote omoni yo na ye kuna depuis nga na ya poto na kipaka ote na kole kate na tika makamamboko eza tre necessaire o batu bazo kufa ba lelo na
na yumbi ba découvrir encore ba force commune tala mabulu ebele na Monisco mais bino ba congolais bozo continuer na ba distraction bozo betela ka Kagame maboko bo beteli Jatiningo bila oya bali le Karuberu wa maboko. Quelle sorte ya peuple, peuple ya nengenin, peuple nino akoki ko changer te, peuple nino akoki ko kolate. Boyebi très bien que Félix Tshilolo il contrôle rien, il dirige rien. Il n'y a aucun bagage politique dans mon tunnel. Félix, il est très Kanam, il est très Zoé, il est très bah voyou, oh bah se prépare à que bah nyo kolabino lelo oyo bah voyou on a bah botoli bisombo ka par la force. Oh les to kuta la toza la bomoko to bunda bitumba oyo soki bomonika boketu ayambo peuple bato bazo sepela nae na lobite ki yona yebolinganga te. C'est normal, ni un prophète chez lui. Mais bato bazo sepela na bitumba nanga yo yo ki ke ozo bima olobaka bato batya kokate yo kaliso okoba boketu mangana na makila peuple congolais te na boma mutu te na sala eloko moko te na na zui destin nanga na bi nono na sala histoire na bundela mboka nanga yango na bande ko bozola nanga na na Facebook partout bo partager vidéo yo Claudine Diasuka yebisa bo fils nanga Tracy Mbelenge bazwa vidéo yo lelo oyo Failu yewana na Moïse Katumbi esika moko basali réunion na ndako ya Moïse Katumbi yanga nini obino bokungu okabino ba congolais bokola na babuzoba musala na bino kotaka théâtre ba ba film ya mitakala makambe belé ya mabe bongi bokoti sangai nga moto na zo orienter peuple congolais vérité bongi bokoti sanga na buzoba na bino buzoba hein buzoba peuple ya buzoba boata na souci ya mabele na binote boata na souci ya vie na binote hein ah na poto moto moko asufaka azate yo mona souffrance na ngana kunulela baba ba leader na bino ah na kombo to bunda moto pesa ka moto mbongo azate hein moto moko afuta ka moto azate tozana ba relation tozana ba contact soki failu a benginga na robo ya ponani. Soki Jean-Pierre Mbemba benginga na robo ya ponani. Soki lelo mozito a benginga luka ayaka na lekisaka mozito na longola ka ena palu bomonaka batutu balobelaka mozito mabe na e na ndenga zalaki premier ministre na kato occupation. Soki bakatu babengi yangai nini eh? Bozo luka luka boboma lumbumba bobomi ale moloto bobomi rosi bukendi bobomi forbe tebe ya bozo luka bobo mangai bokoko kangai tenga za liberateur. Na komona l'état que Dieu existe, na komona libération ya Congo, pe na kozonga na mabela ba koko na ngai, mabela neza ya papa Kimbangu, ya mwana kulutu na ngai ya Laura Sokoko, l'air est grave, l'air a sonné, moma oyo, ezali tolobi na monoko, ifeto kena na violence, ya mwana pesi mise en garde, na bambassadeur tout ya occupation ya 15%, d'ici là, tozo changer ba drapeau to kotia ba drapeau a zayi d'ici là to kokanga ba ambassade tout o eza en Europe to kokanga ba ambassade nyoso ngai na koki ko absentete ke tozala humilié na niveau oyo nous sommes humiliés ba congolais soki bino boka ka sodi teme nga na oka ka sodi na mawa na za komona ke bato bato ona mwasi na bana mozo tambola toujours ozo tambola toujours na bonyama na bonyama peuple congolais to ibisa kibinoni bato ide pesi baganga kia wa boko mona Alexi Tambwe Mwamba ke sui beta liba sui omoni trahison 36 ans combien de morts na ide pesi 36 ans lelo bino bande quoi village ya Félix Tshilolo allez Tshikololo les corbeaux voilà nege bo poignade papa Kimbangu Patrice Emery Lumbumba ba président Kasavubu na ba combat tout salaka lobby kanamba botola ki Tshisekedi pouvoir à botola ki Jean-Pierre lelo Félix Andimi ki il contrôle rien mais ali kaka na ba tapis rouge a voyager en Afrique lelo bo sangwe bolo ba lisout bolo ba ba yetang liba, bo loba,
boza soni bino. Boza soni. Bino bokali si nenge bachaki Félix ora bokabola Congo. Menga na katanda kunangai, mwana nanga Cédric Abali mwasi ya Kasai, chance la vie mobali na e Kasai, nana koko nanga za Kasai, mama Liliana za Jean-Pierre Bemba bali Kasai, mozito bali Kasai, bino bokali si na inito maréchal Mobutu asalaki. Mobutu avanisi mboka na panda 32 ans. Okoyeba Muluba te, okoyeba Mokongo te, okoyeba Mutekwater te, Katangese te. Mobutu asale efort ya kosangisa biso. Oza moto ya Katanga, oke gouverneur na Bakongo. Oza moto ya Bakongo, oke na Katanga. Oza Kasayen, epala biso tozwaka Mukamba Kadiata Nzemba, meilleur gouverneur ya Mbandaka. Ozwi Konde Vila Kikanda, meilleur gouverneur ya SSI Kivu. Voilà, tolingi pouvoir lobby koya, to boy pouvoir ya ba criminel, ba voleur, ba to ba zo exterminer peuple congolais, ba bomi plus de 12 millions de congolais, ya moto lobby kinga katari di polit kanabe, to ko zelo ba mercenaire ko mona makambe ko le kana Congo wana, o ko mona nengo ko zala imilé. Hein? Ya ngo ya lora so koko zali millionnaire. Wana ba moyena, il faut soutenir général ya Kotumba, o soutenir Bitumba o kulutu. Mboka mbatu zata na mbatu moto moka zana volonté te. Eh? Volonté kaka ya kofinga, ya koina. Pourquoi waya mbasalibu? O vano vano koko sera waya mbomakamu. Bo vano vano bo salibu. Bo kende. Na zongye la ngote, eswinga pete paske, ezo tsanga tsu na ebina mutuna makolote, na lubake soko fingi ngay, na kotika soko koseringa makambo na koleka lelo bosuki boza imileki bo peki sa failu na Moïse Katumbi bo banda hein ba tribaliste hein ba vegle bozo comprendre ça sa bituma ninge zoli kana mboka te bino boningi ka ko panda ka bato ba pandana na lango ba peki si yo penda yo na ye na depuis to banda bitumbo ba leader na bino ba prometta ba to minduki ba prometta ba to ba makabe bele bele ba sek pourquoi bo libérer mboka te hein bo libérer mboka bino mutu bozalaki ba politicien hein ba mesusu bazalaki ba chauffeur ya ondekan ba bomisa ba to ba chauffeur a rubero lelo ba lingi ba koma mosantu bo betela ba ngoma boko hein bo faire attention peuple congolais il fait beaucoup là il fait beau se repentir. Repentance, un vrai repentance. Boutique amité, maman, beba congolais. Tiba Rwanda, ba sangana, Rubero, Moïse, Mwanga, Boudéo, Mwangin, na Kagame, na Moseveni, ba sololi na Kine Rwanda, kitoko. Kamera, binga na Kotamboko, Alexi Tambwe, mwamba, Burundi, abit, bokozwa, bango, ba peuple, moko, basas. Ba kipaka politika, mboka, na bango, te ba peuple, ba lula, kuit, masanga, na ba église. Yango moni, Félix et Tchoulou, la Bible, ça qui 500 000 dollars, à Kabeli, ma pasteur, tout, surtout, ma pasteur, où il y a village, à Félix et Tchoulou, ma tribaliste. Parce que, mon yo, koutala na Jésus, ne kona, te ki mbo kozo souteni. Hein? Ne kona a triché, mais, bozo souteni. Hein? Bon, ba, tu batona ba, ba, t'église. Toko kanga, b'église, nabino, nyon, so bientôt. Toko kanga makamba église de reverse fini. Bozonga na ba protestant na ba kimbangiste o lobby pe ya malamu na ba église catholique. Boko kasu makelele te na Congo. Bato bakula la bien bato fi bakula pas de tapage boum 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 chaque jour. Ya mwana na leka ki pona sabino ke réunion à la Muka et le ki kitoko bande konangai nyoso bozola ndanga na 4 po ya planète. Le choix ou tout ça là qui est en Guana, tout bané kosoa na ba président Fayulu, na ba Salomo, na ba Tourno, sotobi, bo lukata, bo zala ine, po toko ko bunda bitumbo yo ensemble, et loko moussousou, ezalite inite. Oye, journaliste ou bazolo babo, moto tout a yebi, moto tout a yebi, siko bo suki wap. O bo tchaki makelele, wo, na diaspora, bo suki wap. Vous avez informé, vous avez information, vous avez information.
botiki ba mobilisation botiki ba makamibele mais boko minute ba to ba komina tour de Babel to komi koloba minokebele biso moko na biso moko to komi kobomana est-ce nga ki parabino yop nanango vuzola nangana natala makamba kongote l'air est grave plus que grave catastrophe bozolo nanga tsiko bolongo nanga na piste na makamo na zo orienter peuple nzambe boko tsanga na buzoba ndenge bobotama na ba buzoba bo s'intégrer na France na Belgique na Londres na Canada mais vina bino boyaka kotika baninga na mokili o biso ba moko to benga ka ba ichantomo boza ba ichantomo bino bo abata bitinda au vani na France mon zo préféré au comme esclave à moninga ba complexe ya mon a imbela kabino pas de complexe ya mon ya lo raso ko kalbi après frère ya mon a les 10 na zo ta souka na nzem révolutionnaire ola na zo panzali sous na clip na makamunyoso e bi mapo to si sa makambo pourquoi mboka negeni bato ba koza la unité mboka nini bato ba koza nga bolingo ba Rwanda bazaini na ba accompagnateur na bango na ba Kongolo bandimike talandenge ba kanofuka melaka kanambi na kinga kati bobinga pe batona bozozila ba pia bino demokrasi bazo yiba bazo mona ke rubira zo yiba zo ya komi millionnaire kanamba komi millionnaire yoko si bango ba koya po ba pia bino santé tala bona santé te éducation kufa na Congo bato bazo kufa na mama ye mwa l'hôpital général nyoso eza na Congo moto aza na maladie ta do appendicite bazo sa l'opération ya hernie ono benga ngomboka bo benga ngomboka peuple congolais bo se repentir bo mi libérer peuple congolais bo lo mwana buzoba peuple congolais ngape na natana ngona ko vivre ata yo zulu kila mali wame nzamba ebi er nangai ngana se repentir lelo na banga ka mutute uboni yo na leader na banga ka mutute na mona moto acha autoroute na Kongo zate na banda ko respecter maréchal Mobutu na ko respecter président Kasavu na respecter Bitumba Patrice Emery Lumumba ya ona na respecter Bitumba ya le moloto na frobe tebe ya ona tanga ka ba martir bato bazalaka éveillé ba guéri bato bazalaka ba guéri o ba sibunda ka po na mbuka wana o ba banga ka mindelete o ba banga ka kulubate lelo na vetu yo ko karananga yo za pire o nga na zoluba yo ko kulubate po za mandia esprit no za dirigé na télécommande ba guida kabino ba to tabu s'esprit na bino na baninga ba to sambu sabino mama no na tata no ba sécurité o koma esclave o ko sakana na boketu wa yo moninga na fuka mena pu na zo pese bile soki na lingaka matériel me na na kata bitumbote mon frère boye bi moto tenga botami na passe na botami na ndako andele ya potopoto na botami na mbandaka na quartier zai tout na moto no sozana mbandaka papa na ngazala ki premier pêcheur mais le na tomboli komba papa na ngai na za muta muibite na moto na zalaka trop matériel te tant baba na ko proposer ngana ba 4 mamans ba 200 ba 300 à l'époque soki na lingaka Congo te mena kenda ba werera ba jibira ba kofira ba waze croire ba charamar ba soutenir ba rwandais bobeta bango bosala bango nini mais talanga boketu wango ba kongole bozulu kaliwana nga bokuzwate oya kubundisa nga kokufa okoya no torutu pantani oya kubundisa boketu wango na ebisimino je avec moi moi avec je na lubike nzambo nga na belelaka oya sala ki mabele ya Kongo oya pesa ki biso terre promise oya pesa ki biso richesse wana o nga na defendaka bitumba ya bakoko na ngai bakatalaki maboko mpona richesse o nzambe apesaki bango surtout bakoko na ngai Equateur bakufa ebele bakata bango maboko na liopopo batonga miba na jekamine na baraya tre sérieux na kabutu ezalaki na bato babandosa bapine bamakama ebele kaka na kabutu do eba liopold asalisa bakoko na biso travaux forcés
bongo yo mutu moko wan histoire ya Congo te ozoko ngai bo tuna kulutu na ngai alora sokoko ngana mutu mamute mamoto te me ya lora baki waya mbo moyena luba no soate tange komona na bokomona bokomona makambo bino bomona na nute eh ba passer kutu kakenza lokuta Patrice Ngoi lokuta Marcelo Serpent mukuna lokuta Mutombo lokuta mamba sikatena lokuta Sony Kafuta lokuta Denis Leso lokuta ba passer bazo kosa bino bazo lala basi na bino bazo lala bande kuna bino ba padi ba mabala na bino bozo tongela bango bandako bozo somela bango ba voiture bazo kosa bino na ba parler à l'ami na ba jeune bongo bo sakana na moto aye na vérité est-ce que la question ça pourra nana mabile mena na ndakote na wela kapete impression na kangaite impression na kangaite na kuzwa kaka ngai bongo so nana ndakote ubenda kubeni na simitia biso tu bakunda kabiso kuna 1m60 nana ngo batela ke projeter ampoule na kata libolo a simitia mais so batiki okuna okomi escalette 3 jours okomi ko s'effondre so iba bimisi escalette na tout oye koma na na métropole na oya kinkole na malo okoyeba babilu ponan de kona okoyeba ete bo se repentir ba congolais c'est le moment de repentance botika ki jalousie mitema bozo banga ruberwa bozo banga kanambe bo bangi Félix Tshilolo a poana de bino bo kribino soy na monoko bongo yo ko vano vando ningo sera na boketo so meki na ko sukolo mabe na ko sukolo mabe na leader na yo bazo ba moko bato ya ner bozo travailler na ba ner ya mwana na likai ka pone sabino ke na moma oyo coordinateur ya la moke komi Jean-Pierre Mbemba merci mingi na likai ka pone sabino ke kinga kati e koko ma park sokoko et comme parc sokoko ya loa sokoko kanambe bo se préparer na oyisa ko ya ini titolo ba mingi toza kaka pora mobilisation total ndenge bitumango zo ke neti na suka na kolemba te peuple congolais na kozonga simate mutumango okangisa ngambanga zate finga na yo kosela lo makambo so kosi makambo na koleka na télévision bokota na kodimatira ngo mwana na ngama fia Claudine ya Sukazali bakotia video merci mingi ya Laura Sokoko nzamba batlo place ozali yoke personne sur terre dans la terre oyakuya aningiza leki nayo ya Laura Sokoko ngonga ekoki ya ko soutenir leki non officiellement batu ba mona ba banga nzambe ba mongo balobi mbula laoi sanza la kamu mbula na mbula na makamu nango sanza na sanze zana makamu nango poso na poso zana makamu nango soki bubanga kanazwa ngonga na ngai beti ya kulibiri Congo pe na kuzala bien partout na kutambola na quatre coins ya Congo ba congolais tu ba kosepela na ngai po na tiki le lot testament ya munene nzembu ben nzembu histoire o histoire lelo onga na sali président na yo a parti a kosala yango te po bango tout bazala ki ba député na occupation bango tout bakoma ki ba ministre na occupation balia ki na ba Rwanda batambola ki na ba Rwanda bola ki sanga fonctionne non nga bo kretuwa na simaka na gouvernement occupation tamusana mnoka ki jalousie vraiment bande kutu ya ba mia Facebook merci mingi nzambe abatira bino na ba yo bola ndinga na ndenge ya malamu merci mingi na ya Laura Sokoko. Merci na mama Didi Asuta. Balobi le 10, latande teni ya pembe bato ba invité. Koya na teni ya noir te po komi moma ya victoire. Mona ampata a komi pembe ni akoya. Et puis na sepela na bomo inangai. Merci mingi na engambe sayo aso ba bo frère propre ya di donné. Na pesi bande kotu mbote. Bande kotu. Zambaba telabino pongi elamu tokuta na lisusu na semaine salikuya tokuta na nabino ya Laura Sokoko merci bingi hotel de Monet
millionnaire congolais d'origine angolais d'origine congolais. Merci Botomo la bolo Botomo la pamba yaya elengi kolekana mpunga yalora sokoko. Merci mingi kimia Seigneur Jésus Christ ezala nayo bobosana bitumba ote. Merci, au revoir.